Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Kaka ndenge outi koloba mama Rosalie, oyebi ete bato mosusu ndenge Nzambe asala bango bazali kaka wana pona kotia bato na kati na ba desordre moko ezanga tina. Pe bato lokola ndeko oyo bango nde bazali bato oyo oyo bazali kosala ete lelo bikolo mosusu bamonaka ete ba musiciens na biso bazali sans valeur Bango nde mpo na ba tobengaka bango declarations ya bakufa motindo boye. kuputu oyo balukelaka bato ba Ndeko, il problème faut ezanga koyeba ntina. yango ete Bakufa kuputu bakoki te. kosala yo na mokili oyo ozala mopesi ba nzembo to grand compositeur oyo okompozaka. Okoki kopesa mpe bato ba nzembo, oui, bato bayembi yango mpe lupemba. Okoki kozala ete moto moko bayebeli yo ke yo nde opesaka ba nzembo mais ekomaka sikoyo yo mbe tango batie ete yo moko mopesi ba nzembo banda koyemba ba nzembo na yo po ete lupemba emonana. Yango wana omonaka ete bato mingi bazalaka ete abandaki kopesa ba nzembo abandaki kopesa ba nzembo suka na yango tango ye moko alingi ameka kolia lisangu esimbi te. Lelo bato mingi na kati na poto awa bango nde mutu batie bapesi bato ba nzembo na kati na ba erreur. Lelo bato mingi oyo bayaki kopesa ba nzembo oyoka tango ye moko asali ne kaka ndenge bato ah vieux mais yo kaka mosala kopesa ba nzembo yo kaka mosala kaka mais yo moko mpo okomeka eloko yango te ah te meka kaka courage. Okomona mpe tango moto yango akokende ameki ye moko azo sentir mpenza ke eloko yango ezo simba nango te mais lokola dejà asa akendeki dejà liboso soni aloba ete natiki musique donc omoni ke moto yango azo kosala kaka aza ko debrouiller mais ye moko na kati ya motema ayebi ke na moment oyo na ba nzembo nga nabandaki kopesa na bato ndenge eyembeli oyo babandaki koyemba ba nzembo na nga na nga moko ndenge naye komeka likambo yango donc ezo simba kaka te bayebaka yango tozali koyebisa na ndeko oyo elingi koloba te ke soki tango mosusu Mutu wana ndenge okomi abandaki kopesa Koffi Olomide ba nzembu nde Koffi Olomide azui lupemba pona ba nzembo ye abandaki kopesa non ndeko po soki ezali ndenge wana alors il fallait ndenge ye moko pe mutu wana abandi kolia lisangu lelo il fallait abattre meme record ya Koffi Olomide il fallait tomona meme ke système de jeu na ye oyo aye nango na ba nzembo oyo ye moko abandaki kopesa eleka meme ya Koffi Olomide akoma meme liboso meme ya Koffi Olomide batu babosana meme Koffi Olomide babanda kolobela ye mais ozomona te kaka ke ye moko mpe akoti na kati ya likambo yango mais okomona okoki kotuna meme 10 congolais ndeko okoki kotuna meme 10 congolais deux titres ya pamba ya moto abandaki kopesa banzembo tuni ata zwa kaka ata micro bandaki kotambola obi deux titres ya moto yo otangeli biso olobi ke oyo abandaki kopesapesa bato banzembo deux titres ya banzembo na yo okomona ba congolais bayebi yango te wana nyonso mpo na nini parce que elingi koloba te ke soki mutu oyo abandaki ayaki champion apesaka mutu bato banzembo nde akozala mpe champion soki asimbi lelo lisango abandi koyemba te eza ndenge wana te yango wana omoni bato mingi ndenge bazalaka wana okomona ah, ifale natikala na kaka moto oyo nabandaki kopesapesa banzembo depuis ne mpe nakoma kolia lisango yango namoni su makambo ekomeli ngai yombe me bakolobela bino boye te bakolobela bino boye te wana eza makambo ekufelaka bango na motema bayebi yango ndeko toyebisi yo ete wana ezali ba discussion moko inutile komitungisa te parce que soki olandi na kati na émission tosalaki ya le grand mopao tolobaki yango bien ke le grand mopao depuis abanda musique ti na ndenge tokomi lelo mutu abattre record na ye nanu abimi te et puis tolobi ete ye nde moto aye komoderniser musique ya Congo soki tolobi bongo elingi koloba te ke na kati ya Congo ba grand chanteur baza te non toza na ba grand chanteur ba grand bayembi bazali bato oyo bazali mpenza ke soki azoyemba ozoyoka mpenza ke yo moko mpe na motema ozosala mais tozoloba na système oyo Koffi aya nango ya musique ndeko il faut kolanda biso bien tolingi te ke ba polemique moko ezanga ntina tolobi ete musique oyo Koffi aya nango nde eye koepate ba congolais ebele aye komodernize makambo ebele mpe nazali kozongela yango nalobaki yango bien na ntango tozalaki koyoka bamiziki ya kala ya baviva la muzika balangalanga star bani zwa ata bamiziki wana lelo yoka parce que na ntango wana tobandaki koyoka babiloko wana nyonso te mais zwa yango lelo yoka compare na bamiziki oyo bakofi olomide basali lelo okomona ete na ntango wana miziki makelele ezalaka ya trop. Okomona ntango oyo baviva la musique, ntango ezalaka banini, bamusique, okomona bazalaka na banzembo ya bien, mais ntango mosusu ezalaki qualité ya ba arrangement ou bien ya bastudio bazalaka kokota, makelele ezalaka ya trop. Ozomona yango, namoni ke ntango Kofi aye na système moko boye. Et puis soki olandi bien, bato mingi balandi système wana Kofi. Lelo bato mingi bakomaki omona musique ya ve banda, okomona ata mosusu synthé ebeti, okomona esali neti Julio Iglesias, après ale musicien abandi koyemba, alors ke ntango akala ezalaki kaka omona kaka musicien "Chéri na nga nazala", abandi kaka mbala moko, ale po musique ekoya na nsima, alors ke basystème wana ezalaka basystème ya kala. Mais Kofi aye na basystème ya sika wana. Ndeko, tozali koyebisa yo ya solo, ezali na yango te ke likambo oyo ntango mosusu po tobwakela Kofi bafleurs soki ndenge nini te. Eloko soki ezali komonana, ezali komonana, il faut kondima yango. Alors oyo nyonso tu oyo okomeli biso ezali na yango bamakambo moko inutile. Oh non, Kofi nde babandaki kopesa banzembo, mais yango toyebi so, tolobi ndeko, yo moko se pose question. Bon, mutu yango oyo ozo kobetela tola bandeki kopesa banzembo, il fallait yo moko mpe omilobela. Mais lokola moto yango ye moko mpa azwi mosala ya kolia lisangu, il fallait pas battre record ya Kofi, il fallait kutu ye nde sikoyo ke bato nde babanda komona. Oza komona eke okoki kotambola na Congo Kinshasa wana, na kati ya Kini, oza kotuna ata mosusu bacongolais deux titres pamba ya banzembo oyo motu wana asala, okomona ata mosusu sur 10 Congolais, ata mosusu moko kaka moto akopesa réponse. Le neuf wana, ata mosusu bayebi na bango batitre ya moto yango te. Mpo na koloba ete avant ya kodiscuter, avant ya kokomela biso mpe koloba n'importe quoi, il faut koraisonner. Wana nyonso tu ezali kaka bamakambo oyo mpe naye komona ete bino nde bozali bato bolukaka bapolémique ezanga ntina, mpe bino bato botiaka bato na baerreur. Yango nasengi na yo ndeko, il faut koyeba yango ete eloko oyo tolobi ezali ndenge wana. Kofi Olomide azali kaka le grand Mopao, akotikala le grand Mopao, mpo ete biloko oyo Kofi akotisi na kati ya miziki na biso, en tout cas, ezala ata balamusi lelo bagrand Kallé, ezala ata balamusi lelo bafrank Lassan, ezala ata balamusi lelo bamusicien ebele oyo bayembaka bamiziki ntango ya kala bakufa, bakoya koloba ete en tout cas mwana mobali oyo abakisi babiloko ebele oyo ezangaka na miziki na biso. Il faut kondima yango. Donc ndenge ezali wana ndeko, polémique eza nango na ntina te. Grand Mopao azali kaka le grand Mopao. Eloko oyo kutu ya koloba ezali te, mpo ngai moko mpe papa Roger, ndenge naza koyebi so boye, na tenter baexpérience ebele, namoni même babikolo mosusu. Mpo omoni, nakoyebi so eloko moko ndeko, ngai nasi nazwa miziki na biso ya ntango ya bakala wana kaka oyo balangalanga star, na tya yaka na nzembo moko boye ya kala, na tia yango, na tia wana nzembo wana ezobeta, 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 mais na remarquer bamindele oyo bazalaki pembeni bazomona neti on dirait nazodéranger bango. Nga moko na remarquer. Mais ntango naye kochanger nzembo wana, nazwi sikoyo nzembo moko boye Kofi asala, eza ya rumba, asalaki yango kaka basérieux, asalaki ba Miriam wana. Ntango natia yango, namoni mpenza ke bamindele wana sikoyo nde base ressaisir sikoyo position na bango, bacomprendre sikoyo ke ah, miziki oyo sikoyo nde miziki yango nde yango. Omoni, malgré bazocomprendre lingala te, mais namoni sikoyo baza calme, alors ke ntango natiaki liboso ya langalanga star oyo ezalaki nzembo moko evoloko, basentir ke ezalaki makelele. Ozomona, mpona kolakisa ete le grand Mopao ayeli biso, akotisi eloko moko boye na kati na miziki na biso. Mais soki mpe ndeko, na esprit ya bien, naza koloba ngo na esprit ya bien, soki olandi bamusicien mingi oyo lelo bazosala bamiziki na bango oyo, même soki otali mpe bien ndeko, landa malamu, même ata moto oyo ozwi yo okomeli biso, olobi ke ye apesaka banzembo, mais nauti kokota na YouTube, nameki mpe kolanda banzembo ya motu wana, mais naza komona kaka batimbre ya Kofi eza na kati. Donc ozomona kaka ke bato nyonso bazolanda kaka likolo wana, lokolo wana. Donc mpona koloba ete en tout cas ndeko, nakoyebisa yo ke avant ya koloba likambo, il faut yo moko vanda nanu, otala ndenge nini position to question oyo olingi koloba na bato, to likambo oyo olingi oloba na bato, soki ekoki kopesa yo eyano ya malamu to ekoki kobwaka yo na grand libulu, ndenge balobi ete na mai ndombe. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.